Nyonso mwana na ngai yebi gout ya omayo te. Yo napesa koma Ernest Bosako aza ndoyi na nga, ayebi mai ya omayo te, ayebi ata bapotopota carton te. Mwana na nga lelo bolalisi awa olala. Donc obi aza mwana 13 ans, mwana maternel adoublaka te. Donc bambuta trop place ye aza, malgré aza malade. Bato baloba trop ke na bima na Dadi Dikambala, mais bafan na nga ebele bakoma kobenga nga makambo toyoka eza ya solo. Eza ye mona pe te ke papa moko boye azosenga na nzela, mais aza na bana bana mbongo. Mais soki etiki sunga atika mama na biso na pasi, biso mama na biso tabokoli biso nayoka yango te. Gar ndenge amemelaki ye mwana mpe ayaka te, mwana ye soki ntango comprendre gar gar soit disant azalaki na fille moko boye, fille yango soit disant amwasi akobala. Bonjour, bonsoir partout na monde. Ba ones ba misana kolanda panza artiste via TV Monde nde makambo. Mwana 10 ans so bomoni mwana 10 ans, mwana 10 ans mela bino ba news mo ya mabete, ba news mo ya bien, bozala jamais dossier. Bozala jamais déçu. Babi via TV Monde ezosala mosala nango. Oui, je sais que bozoloba tolali tolali te. Ezalaki bapesaka oyo nalobaka, bapesaka temps na temps, faut opesa temps na temps. Eh, faut opesa temps na temps. Et kozala pressé te na vie, si oza pressé na vie, orater loka malamu parce que ozalaki pressé. Moi, 10 ans, zakara la passé pilisa bino. Voilà, merci nalingi bino ya trop, nalingi bino ya dégâts. Et ma maman Queen Mother, nalinga ki ya trop là où tu es. Bah bonjour na yo, bonsoir na yo, je t'aime beaucoup. Et sans oublier à mon papa Roger Boutabou na motema mami. Nazangi sara été parce que lui là c'est mon papa. Nalela ya dégâts. Et Montréal Herman Pro azana po asalanga ba bien mon boy, eh na ciblane parce que il est vraiment azalaka nayebi te sona koloba, nazala toujours présent na makambo na ye. Et je te salue aussi et presse nanga mobimba, nalingi bino ya trop ya dégâts. Et nayebi ke ntango navai na kiti bozela naloba nini, nabimisa nini, mais na plateau na ngai nayambi actrice moko boyebi ye, boyebi ye et asalaka déjà, mais mpona baémission eza vraiment moins rare. Naye koluka ye en plein service ya répétition, ameka mpe koyebisa nga nanu, tomeka mpe kosolola. Boyeba ye so, boyebaki kaka na bagag, boyebaki kaka na bafilm. Lelo bomeka oyeba ye, ayebisa biso nanu mwa ndambo oyo ye azali, mwa ndambo oyo ye azali. Voilà, et merci beaucoup na remercier et les amis de Via, les amis de Via nazangisaka te chez la Vita, chez la Vita, eh, ya yo yango wana Aris, nayebi te na kobakisa nini kote wana, naboyi toswana te, tobunda te. Je t'aime ya trop ya dégâts. Et Herman Pro mingimingi ezala na ngai e nasepelaka mingi kozala mwana 10 ans parce que aujourd'hui de la presse aza suka ya presse. Mwana 10 ans aza mokolo na nga, amilakisi namona ke aza mokolo na nga. E soki mpe aza leki na nga, amilakisa. Non, pardon, so aza leki na nga, amilakisa, esalanga bien makasi, esalanga bien makasi. Naza ange de la presse, donc nasukisi mpona presse. Voilà, nalingi bino trop ya dégâts. Mwana moko ya moke aboyani lisumu, aboyani rando. Voilà, Herman Pro e naozala osepela ofongolela ngai tableau ba oyo ya ngai, bafani oyo ya nga oyo balingaka mwana 10, bameka omona invité spécial na nga na plateau na ngai, soki ya sika nini amimeli ngai. Voilà, merci beaucoup. Bonjour Hermine, nga nabengaki na komba Hermine la mignonne. Ye moko ase présenter Hermine ti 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 akomaki na place ya la mignonne. Bonjour ma chérie. Bonjour Tansel, mwana mwindu, bonjour na yo. Alingaka kozangisa te, kozangisa mwana 10 ans te. Tansel mwana 10 ans, mwana 10 ans, donc mwana mwa suka na kati ya baprince, donc Angélie de la presse aboyesa nini? Sa mokili na ye donc. Alingalanga ti yango. Voilà, merci. Bomoni Hermine, Hermine meka kose présenter moke, toyebi na kombo ya la mignonne. Ose présenter Hermine, non poste, non prénom, bayeba artiste na bango oyo balingaka mingi, bao balingaka to bamoni oyo déjà boye seke wo. Oyo balingaka ngai so lokwa René Makondele, vie na nga kati esali da babien moko boye. Donc alelaki trop, namonako na vie ya TV te, namonako na vie ya TV te. Donc vie na nga René Makondele Joki Mpoi, nasali bino plaisir mpo bolelaki bomona nga. Donc yo na ye na vie ya TV nde makambo, donc eza ndako na biso. Hermine, ose présenter kombo na yo. Voilà, eza kala kombo Hermine la mignonne to eza kombo mosusu? Nkombo na ngai eza Elmine Bosako. Mama na nga abotaki nga na Elmine Bosako ntango nazalaki na Pointe Noire, parce que nga naza double nationalité. Nayaki na Pointe Noire. Oza double nani? Double nationalité. Nani nani? Donc kote oyo mama na nga aza mongo 100%, naza na ngambo ya Brazzaville. Donc papa na nga aza movili, baoyo baza bata Pointe Noire bayebi ekolo naza movili. Donc napesi bavili nyonso bachibuni, donc bambota beno. Donc naza 50 50. To nazalaki na Pointe Noire, nazalaki na kosala quelque part na restaurant bar. Une fois navanda. Voilà, merci beaucoup. Ezalaki kaka topesa kombo te, bala Mignonne na kombo kaka nde mwa mingi. E la Mignonne sikoyo abetela biso parcours ya art na ye, parcours ya vie na ye, ndenge aye kose retrouver ti epa mama Vie ya Queen Mother. Ok, nazalaki na nga na Pointe Noire, nazomeka kobunda vie na nga nde vie ezalaka, mo nyonso aluka vie na ye. Naye okutana na papa moko, bato nyonso bayebi papa Maswaku. À l'époque wana Maswaku azalaki na papa Océan, bazalaki na groupe, baye kokabwana. E Maswaku aye osala groupe na ye, amonanga mpe asepela na nga, ayozwa nga, atinga na groupe na ye wana. Azosouffrir là, vraiment je souffre. Nayebisi ye: ah, nga nayebi théâtre te, mais nalingaka yango, eza eloko mo eza ya makila, mpo papa na nga aza musicien ya Pointe Noire, oncle na nga Gina Ifonge. Napesi ye bambote na Paris, nayebi a bientôt ozozalaki na badécembre, tofete na Gina Efonge wa Gina. Donc nayebisi ye: ah papa, nakoka kozala te parce que nalinga yango, mais nakoka te. Papa Maswaka ayebisi nga te, okoka. Ameki kosala magag mo na Pointe Noire wana. Première gag na nga nasali na bagénérose na ba J3 ezalaki, si je trompe pas, faute à maman. Donc mama moko bo atikaka kaka mwana epa papa. E naye kosala, namoni mpe ke malgré mwa basoni ezala nango, ebi eloko na osali te nde ezala malgré basoni, mais bamasoko mazalaki wana mpona omotiver nga. Après, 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 après eye kosimba te, Maswaka oye kozonga. E natikali su na Pointe, nazongeli su vie na ngai ya kosala na restaurant, kosala na boîte de nuit, ti nameki kosola na Maswako, abi te, yaka ngai awa malgré mwa mopepe eza, mais naobunda kaka. Ntango naye mpe Kinshasa, navandi, na biso te, na poso ya travail, il faut naluka groupe moko na nakota, nasadere quoi. Ndayebisi nga te, ngai naza mwana mama Via, donc naza na posa te okende bagroupe mosusu. Comme ngai naza mwana mama Via Queen, donc nakomeme mpona epa mama Via. À l'époque wana tozo répété na Victoire, si je trompe nabosani aveni, mama Maswaka omemanga epa mama. Nakuta mama aza na voyage na Angola. Nakutaki chef Papi, nakutaki chef Dose, nakutaki na mama Lima, bayambaki ngai. Donc soki tokoki kocomprendre ya mwa moke, e motu apesaki yo sentiment ya kosala epa mama Via, si papa Maswako? Parce que ye motu mamemi nga epa mama Via, mpe motu oyo asali ke nakɔta na monde ya télé, oyo bato moki oyo bayebi nga, eza à travers ya papa Maswako, ndenge na ye mpe epai ya mama Via Queen. Voilà, merci Hermé la Mignonne. Bozoyoka ye abeteli biso mwa parcours mokie ya vie na ye. Voilà, tozokoba be kokoba. La Mignonne, idole na yo ya théâtre, na ndenge obandaka théâtre na Pointe Noire ti ndenge oye na Kini, idole na yo aza nani ou bien azalaki nani? En fait, ntango nazokola, nando otala mingi Sila Bekam, oyo babengaka na ya Christine. Ntango nando otala ye, naotala ya Christine ndenge aojoue, nde osalanga bien. Naotala Mira Esa ndenge aojoue, esalanga bien. Na mama oyo na Mavia ntango aojoue. Ah, donc naza na idole moko nando otala. So natali Mavia ndenge aojoue, natali Sila Bekam ndenge aojoue na Mira Esa, ebanda kosala. Donc naza idole ya bango. Ntango naotala télé, naotala bango, nalobaki nga mpe faut nakóma lokola bayaya oyo, nakóma lokola bamama oyo, donc lokola Queen ndenge anda ojoue. Donc sentiment na yo ya bato misato wana, sikoyo ntango oyaki, bagroupe nyonso toyebaka eza na baproblème, ezala baproblème nango, baproblème elekaka na bagroupe. Ntango papa Maswako apropose yo, oye na Nouvelle Vague, eloko nini susu eattiraki yo makasi okangamaka na groupe yango? Parce qu'il y a beaucoup de groupes na Congo. Tu sais quoi, ma chérie, même na ndako na bino, même na libuma mama na ata bobotami 10, comme nga napesa témoignage na nga, nga grande sœur nga nalandi, tosola ata alingaka nga te, mais wana mwana mama na nga, mais tosola te. Donc eza partout, kokokende kokende na groupe boye, ntango motu moko ya sika koti, aza présentable. Parce que ntango yo okoti, bato ya kitoko baza, mboni fille moko akoti, aza présentable. Ah, oyo batiaka nga, batiaka nga mpo na taille, batiaka nga mpo na molai, mais oyo pa ye aza taille ya molai, mwa komba ezalaka kaka. Mais à part ça, nazalaki nanga à l'aise. Na kati ya groupe ya Nouvelle Vague, oza na barando à part na scène to ndenge nini? O okenda motu fio na fio, par exemple Hermine na Transi, bayokana te mpona barando moko boye incroyable na Nouvelle Vague, oza na bango? Non, en tout cas bayambanga bien. Donc nazalaki naye lelo, me nakoma lokola nasali un mois, nasali kwa une semaine, donc nazalaki nanga à l'aise. Oui, ti lelo naza mpe à l'aise, mpo nazalaki lokola nalongwe, naza à l'aise ti lelo. Voilà, tokota mwa ndambo na vie ya Hermine la Mignonne. La Mignonne, obota? Oui, na bana nga mibale ya mibali, Ernest Bosako, Benjamin Bosako. Donc napesi bango ba bonjour place bazali. Bala? Non. Voilà, par exemple lelo mobala bima bala, oboya to kondima? Mais mwasi nyonso, même yo nde oza na plateau wana, oza na mposa obala ti, mwasi nyonso. Obligé, so aye na bala makasi. Voilà, Héritier Kanda Itele, garçon, je te salue de ma part. Et Yannick Masala, Yannick Masala et le mignon nayebi te, les garçons là, ceux qui balembula ye, basanza ye, en fait nayebi te. Là vraiment, bambote na yo ebele, je t'aime, ya trop, ya trop, ya trop, ya 4, mon VA que j'aime beaucoup. Voilà, tinti, soki mobala ye lelo moins 10 ans bala, ata koki 10 ans na ti bala, la Mignonne, toza awa. Voilà, so mbala ye na mobala, naza mwasi mpe mobala ye ateka mpona basentiment, mpo ayeka mpo abala, nafona ayeba ye aza nani, mpo mibala ebele bayaka kaka na basentiment boye. Aye na ye na sentiment, mokili emoni, me elobi nango ekomi su, ekomi ngai, ekomi kwa manga molia na sentiment, me ekomi minu ngai. Mignonne, na ndenge oya na bala yo, oui, oaccepte, oyebi ye, ocomprendre ye ndenge azali e ondimi ye na mariage. Et après kondima mariage yana, apekisi la Mignonne asala théâtre, tu vas faire quoi? Mobali soki aye abalinga, nakomi na ndako na ye, apekisi nga théâtre, donc ndenge eza wana, nayebi ke nakomi mwasi ya motu, funa alanda ye. Mais ozala barole mosusu basepeli na nga, mais na olata nde na ndako olata te, mpo nakomi mwasi ya motu, nakomi nakomi olata responsable, tu vois, non? Non, non, comprendre question na nga te. Question na nga eza boye: lelo, lelo mobala ye, mobala na ye abi ke non, na ye na bala la Mignonne, oyebi ye, ocomprendre ye, ocomprendre ye ke aza boye, aza boye, ondimi ye na mariage. Après kondima ye na mariage, okoti na ndako na ye, abi ke non, la Mignonne, donc okoti na ndako na nga, à partir ya lelo kosala su théâtre te. Mpo na yo, osala nini? Attends, ma chérie, déjà nabali, nabali mobali na nga, apesi mbongo na famille na nga. Soki apekisi nga na kotika, pourquoi pas te natika? Ka boye? Olobi yo moko, olobi na nga bien, mobali aye abali yo, akutaki nga ntango alingaki nga, nayebisi ye naosala mosala moko boye, mais abali nga. Ka boye, oyo eza zela non ya mosusu, tozose comprendre te. Mosala oyo tobenga yango tata na mama, bafani na nga oyo nyonso misala kolandaka na États-Unis, Chimene Afudile, est ce que olanda eza yango? Zela, amen, tozala, tozala baréaliste. Nga nasala travail na nga, nasala émission na nga, nasala cinéma na cinéma na nga. Mosala na nga eza tata na mama, nabikela na nsima mosala wana. Sikoyo mobali ye, Hermine, ndenge olongwa vraiment na Pointe Noire, oyeki, olandi mosala na yo malgré badifficulté, mais olandi mosala na yo, obi ocontinue mosala na yo. Mobala ya bale, abika Hermine, kata théâtre directement, kati théâtre. Non, kokata directement te, parce que olobi ke directement, non. Même moto amela cigarette, moto amela masanga, soki tika komela cigarette, aotika asito te. Est ce comprendre? Alors bano tikelanga temps. Donc eza kolonga mobali, soki aya balinga, epesi nga non, mignon nde eza boye, faut tika te. Non, c'est papa, oui, olati nga lopete, mais tikelanga temps, nakotika. Mpo kozala ke nabali, navandi, babenga lorolo la Mignonne, eza ke yo osala yango, nake nayebisaki ete, nayebisaki ete atikelanga temps mo te na bamwasi mabe. Esika na toza na mwa complication, tozo se comprendre vraiment te. Voilà, eza réponse ya la Mignonne. Alobi mpo na ye, avant alobaki okata edede, alobi ke non, malembe malembe. Est ce que mbango ndima kopermettre malembe malembe bongo? Je suis là avec toi, ma chérie. Oui, pourquoi pas, pourquoi pas. Ayaki akutinga na mosala na nga. Eza kola nalingi mobali moko boye azalaki aza mobulu ya basi. Po atika nzela wana eza facile te, donc faut bunda nano po atika. Même malgré balinga, mais nde balobaka dage oyo babaka liboka batuteli pilipili solo esilaka te. Donc akomesana mpe conscience na nga moko esala ke nakomi mwasi ya motu. Ere oyo ifo nakipe mobali na nga alia, ere oyo ifo nasala boye, ere oyo ifo nakipe bana, ere oyo ifo nakipe ndako. Eza komi siko devoir na nga, conscience na nga ifo nasala esala plutôt. Voilà, merci la mignonne. Et je salue Benita Kivolo, moi en Suisse, il y a tant. Eh, babi, le 15 décembre. Joyeux anniversaire à toi, ma chérie, je te souhaite déjà avant. Joyeux anniversaire. Babi, ça va, Inda. Ça va, Inda. On était sur là, Nicolas, bah, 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 neige, comment. Il y a eu un, et copine privée, Cynthia Mouilou. Babi, moi, on a peut-être tant. Hein? Moi, on a Paris, à tant. Je te salue et copine au privé de dedans apesi bambote ebele. La mignonne, juste une question: osala déjà film ya CD? Non, naza CD te, naza ka nde bachaîne ya YouTube ndenge ebima, donc chaîne ya YouTube na télévision. Na télévision, oui, CD te. Difficulté nini omoni na YouTube? Badifficulté, oui, ozosala bafilm ya YouTube, badifficulté nini ozomona na film na bani na YouTube? Bon, mpo na ngai namoni nanu te. Omoni nanu te? Te, namoni te. Donc ce qui va bien, mama na ngai, baoyo yanga boyokala mignonne makambo oloba. Donc aza ye aza vraiment bien, la mignonne aza bien, aoliane bien. Babi CD asalango te, mais YouTube ane bien, atrouve ne difficulté te. Ok, merci beaucoup la mignonne. Nakokende susu mwa ndambu. La mignonne, na ndenge osalaka théâtre boye, na ndenge osala théâtre, omipesa na yo, ose baza na yo vraiment na théâtre. À part théâtre, na ndenge ozalaki bavie na yo ya boîte et que omoni ke no théâtre ezosimba te, non, bavie ya boîte, parce que tu travaillais là, non? Obala osala na boîte, non, na boîte, na restaurant yo mpe nake na monde ya théâtre lelo. À part vie, à part kotravaille na boîte, na théâtre, obulaka nini? Kosala nini na vie? Obulaka kosala nini na vie à part biloko wana mibale? En dehors ya théâtre, na déplaçaka na nga suma mwa biloko na nga na mwa déplace espace moko boye, natekaka mwa biloko na nga. C'est un peu ça. Donc oza commerçante, otravaillaka nango déjà et tout et tout et tout. Ok, merci beaucoup. Bozokala mignon ndenge azokende na biso mwa molo molo, mais Hermine, na ozala na besoin oyo ezala vraiment na baexplication mwa mingi, parce que baoyo yo baoloba, ah, explique kaka bongo, esuki kaka bongo, akati biso na sentiment, akati sentiment okati, oui, eza Nga na répondre yo soki nozela. Bébé, eza problème te. Nga aza na besoin nde oexplike biso vraiment clair. Nga na pose baquestion, nga vraiment baquestion tikelanga nga mwana lelala te. Non, même na baexplication kaka topesa biso oyo zala vraiment un peu clair ke na biso vraiment moi franc. Voilà, merci beaucoup. Na ye te osonisanga na plateau na nga wana, vraiment na osepela nango te ata moke. Hermine, yebisanga, combien de films déjà ojouer principal? Non, na joua nanu principal te. Na joua déjà film na chaîne, na site moko ekota, nayaki mwasi ya libala, donc osenti ke moi foyer quoi. Na joué déjà deux, le reste ya bajeune fille kaka nde ezala. Ah ok, moi ça libala où tu jouais déjà deux films, hein, et puis le reste tu jouais kaka ba jeune fille normal. Ba difficulté nini oyo otrouva nango déjà, comment dirais-je, nakoko expliquer comment na ndenge ojoua mama bongo epesa o pasi to obetango pete biso différence ya kojouer maman et puis na kojouer jeune fille, obeta yango ndeni? Naza déjà maman, naza déjà maman. Ozonga mpe jeune fille? Lobi te. Pesa biso badifférence. Théâtre eza nini? Théâtre eza kaka ndenge oyo ovivra na ndako na yo, ka ndenge ozosala, parce que scène neti oyo bapesa nga, azalaki mwasi ya Eyenga Gelo to ba bonjour à toi yaya. Donc naza na mobali moko, nauti obota libanda, nabebisi foyer na nga mpo na Eyenga, naye na mwana na nga na ndako. Donc mwana na nga aza impoli. Azobanga mobali na nga te. Donc nga mpe namoni ke nako perdre libala na ngai te mpona mwana na ngai, tandis que pa papa na ye Dadi Kambala na nabebisaki libala mpo na yenga. Donc nako perdre te, nabimisaki mwana na ngai libanda. Esukasuka mpe likolo ya mwana na ngai mpe nazalaki kaka libanda. E mwana na ngai mpe asaki esheke, Nzambe apamboli, aye korécupérer nga na maboko eyenga. Donc nasali kaka nde nazala ndako, naboti bana na nga, Benjamin na nga, naboti Ernest na nga, nabimi na foyer moko boye. Donc bana na nga baza impoli. Donc natali ke place nazalaki kuna, mavwanga ezalaki na libala wana, naboyi mpe nabebisa, natie bongo libala, bazonga epa tata na bango. Sikoyo ntango obimisaki bana no batata na bango, bongo obimisi bango? Napesi exemple mpona bango, ezalaki mwana moko Kevin, mwana groupe moko ya Nico Shige, voilà. Voilà, Hermine, tozokoba mpe kokoba, toyokaka mingi. Voilà, tokende na mwa libanda, nazongi mwa libanda. Baoyo nyonso basepela na Hermine baza na besoin bayeba mwa vérité mwa moke. Lami to bamwa de Hermine, obenga de Hermine, donc c'est ka ye parce que bayebaka te. Se présenter non, opesa déjà komona mobimba. Oui. Donc bayebi dakata obenga Hermine, donc c'est que yo. Voilà, merci Hermine. Depuis banda monde ya art, esi olinga déjà comédien? Non. Sans sens. Eza na sens te poani po eza kaka mpona koti monde ya art, funa alingaka comédien. Sikoyo nga eyebi. Neti nani? Tuki asala théâtre. Oh, aza nani? Aza wapi? Jamais. Oh, kansel, oseki makasi. Première fois kuna bakombo yango, première fois. Hermine, eyebi eloko osala. Oh, napesi mpote na nga na moto aza na nsima caméra na biso, Herman. Donc bambote ya trop. Bandeka lopesa Herman mpo mbote te, kasi ko question epesi so Herman mbote. Oyo pose nga question, yo natuni yo. Oh, parce nayebi ect tuke mo asala epa modero nayebi wana, nayebi sikoyo quelle relation naza na relation na ye te. Ebo Dadi? Elle a dit pure vie na nga. Tu vois, omoni na mokili, eh? Nayo comprendre lomo héritier aza na raison, ayemba mokili elinga bato mibale bakutana te. Ya Dadi a pure vie na nga, ya Dadi mona nga, asepela nga, aleki na nga. Fo tozalaka na yo, yo fo ozalaka, ozalaka kovandaka vandaka boye te. Totambola yaya, mokili elobi mais tota toke tozonga. Ya Dadi aza pure vie na nga, aza papa, aza mpe koko na nga na mosala. Donc, beaucoup de respect je vous dois, le vieux Dadi Kitamba. Lumika lobi aza mwana 13 ans, mwana maternel adoublaka te. Donc bambota trop place ye aza, malgré aza malade. Bato baloba trop ke na bima na Dadi Dikambala, mais bafan nanga ebele bakoma kobenga nga makambo toyoka eza ya solo, eza ya solo te. Dadi Dikambala pure vie na nga, pure vie na nga, totikala. Ondimi Dadi makasi, pure vie na yo, mais tuke oboye, tandis ke ngai nayebi ke yo wana tuke, yo na tuke wana relation mwasi na mobali, mais naokama ndenge oboya tuke. Mon vieux, je te salue là où tu es. Ba mbote na yo ebele au petit na mwana 10 ans ya yo, yango wana naokamwa ndenge la mignonne oboya yo. Poani a bien te. Te, naseki mpo naza na kanda te. Ect tuke wana ozoloba, nayebaki na motu moko boye, en plus abotaka. Alinga boye, ozongi réponse na ngai epesama. Moi, j'aime ça, voilà. Nayebaki na motu moko boye, moto yango sikoyo abotana ect tuke wana. Sikoyo tuke yango ayaka soit disant Dubai, bamama Olive amema bango, ma aza irresponsable. S'il te plaît, retirez non soit disant te bakendaka vraiment. Là, vraiment, j'ai ma maman, non, j'ai ma maman et non, beaucoup de respect, parce que c'est déjà soit disant, c'est comme si bakenda to te. Donc oni yango déjà le fond ndimake non, bakendaka Dubai et puis et puis. Non, fond ndima non, eloko wana mama de mama, oui. Mama amema bango, mais ye nayebi te so akendaka po mama amema bato ebele na Dubai wana. Mama, eh, wana respect, respect na mama. Voilà. En fait aza irresponsable. Dosanti bagenre ya mibali moko, omoni kaka mobali, omoni kaka mobali. Soki cousine na nga wana ayaki na mbongo te, ando debout te, mais lelo aosouffrir, aosambwa. Sino ndeni yo nabi la mignonne, eza nanga clair, kokendanga na baparabole te, eza nanga clair. E baoyo ya ngai basepela na émission na nga, donc baapprécie, babenga yo. Comprendre esa bango mpe bacomprendre histoire. Naza no clair, nayebi te clair ozani. Est tuki oyebi abota na cousine na nga, mais aza irresponsable tout fait, oui. Est-ce que biko obebisa ya tuki ba relation? Moi, je m'en fous, moi. Tu t'en fous? Oh, surtout na oloba na tie mai. Obanga na bino makambo te. Mama e, ça va inda na émission na nga, mwana 10 ans, pas de polémique. Irresponsable eza bagenre ya mibali mosusu. Omoni kaka mobali na nzela alati chemise, donc ngai nayebi te, mais bagenre bakoma bavino wana babebisa. Ntango baloba bamongo baza bisro, mais bamongo ya bien baza neti nga mama na nga mongo, bandeko na nga mibali baa baresponsable, tu vois. Donc tellement boyebi ke bamongo baka lokuta, bavantard, mais ye mongo lokola moluba, donc baminene mwana elo te. Donc irresponsabilité na ye nde epesi bino pasi. Pourquoi ndima koma irresponsable? Bosalaki ye nini mpo azongisela bino yango? Basalaki elo te, basalaki eloko te, basalaki mpe eloko te. Donc eza bato mosusu omoni kaka te Herman na mwana nga mpe fona aza na mwana. Moyebi te Herman asalaka ni mpo alesa mwana wana. Oyebi te Herman en dehors osimba caméra, amona eloko moko ekotilaki mbongo mpo abokolaka mwana ye, mpo bi te comme nga nauti du Ape papa nde omoni ape papa Herman promo réel aza papa. Donc okemana exemple moko guitare. Voilà, nzoka nde Herman na eloko moko ekotisa mbongo. Ntango sikoyo yo okomi papa, omoni okomi papa, bongisa makambo no. Lata signe ya responsabilité. Okoma kolanda ko te mso oza bakoma kolanda bango, bato nyonso oyebaka to bato baoyebama neti boye. Nayeki na émission, soit disant vino wana abotana cousine nanga, akokoka makambo te, akokoka makambo te. Ve ya solo. Akokoka makambo te. G-Love Calistar ya solo ai. Eloko te, eloko te. Donc eloko te, to baba eloko te, eloko te. Donc aza eloko te. Banda mokili ebanda, longwa Barumbu ti Maluku, makolo eloko te. Turo boye mpe bele boye, parce que mon vieux Christian Calo, Christian Calo mobala muscle, mobala tona partout, osepela nango te, parce que ntango oyoka obwaka oboya tuke makasi boye, place ye aza olela yango te. Basepela nango. Omoni ntango na classe, to tokola, ntango na classe soki babeta trop, ozoyeba otanga te lelo bate eh, mais fa betanga to omoi ka mesa français akoti, prof anglais akoti, obanga osala tu fokanga leçon wana. Donc ntango na oloba belamuse ata na mwana obota ya nsima mpo doma motu ma soit disant obota mwana liboso ka na comportement no babotola o mwana, oyebota mwana mibale na comportement irresponsable, mwana akokufa na Braza. Fi wana ake na mwana Braza ti mwana akufi. Ya misato ka comportement mabe wana, irresponsable minene, oza na eloko te. Donc oyo eza troisième mwana ye. Etombe mpe la fille question amona makambo ne yango asokipe na mwana, mais soki eza na makambo na ye te, mais nayebi te, nayebi te. Mais la fille, ntango ayebaki ke na le garçon aza irresponsable, pourquoi alingaki abota na ye? Attention, eza lokola moto aku baloba nini, mokolo okufa oyeba te. Tokutana na bato yebi moto lobi na yo te. Moto mosusu ayeli na poso ameme nde boloba, mais ntango bozwa problème après, otali siko comportement na ye, est comprendre to bakute na gare ndenge ezalaka gare, ayebi mpe gare te. So gare ndenge amemelaki ye mwana mpe ayaka te mwana ye. Siko ntango acomprendre gare, gare soit disant azalaki na fille moko boye, fi yango soit disant amwasi akobala. Baza ne femme mariée. Femme mariée, donc aobima na femme mariée. So ntango femme mariée ayoki ke ye akomi na zemi, atie mwasi zemi, éclaté, asali nini? Anéglige même propre mwana oyo ye moko aboti. Mais tandis que femme mariée wana aza na mwana na ye oyo mobali na ye. Mobali na ye, yo néglige mwana no mo propre mpo nini? Bafuta ndako, baosomba moto ake soit disant Dubai, ake soki wapi, soki Braza, mpona bayeli chemise olati do néglige. Non, non, nga aza nayebi bavie nanga ebele, bana basi adépendant na mwasi mosusu na voiture, mais jamais awanga na mwana, jamais néglige mwana. Baza ebele onga ayebi, jamais, jamais, jamais. Mais comment mwana no moko mobali, mwana no moko mobali okonéglige? Il faut motu esala nayaki na posa oloba ngo te, mais naoloba ngo mpo nayebi ke aotala yango, eteya ye, eteya ye, ayeba vie oyo tobotaka nde abana mpo lelo. Nga alobaka nga papa na nga akufa nsave bia biso bana tokunda papa na biso, mais soki abota ye te, bandeko na nga asaka na nga betamaka ebete ebete, bazwi cercueil batie papapapa, abwaki mpo oza na mwana te. Mais tandis que biso bana ni baza, nga na mataka mwa boya na nga pakenda butu, ah ya yo oza combien? Nga tose topesi ebemba papa na biso valeur. Donc bato baoya batali ke ah, papa Mignonne ye wana alali, topesi yango valeur, topesi yango makambo. Mais tant que yo ozo néglige bana na yo to yo emona mpe te ke papa moko boye azosenga na nzela, mais aza na bana, bana mbongo, mais soki etiki songa atika mama na biso na mpasi, biso mama na biso tabokoli biso na oyokango te. Voilà, donc eza biloko moko boye, faut toyebaka to tosala likambo, faut toyeba. Parce nde naza na nga boye, nga Mignon naza boye, nayebiki na bana na nga nakokóma misato te, mpo nayebi na position na nga te. So nakóma na mwana misato, so nayebi ke pourquoi nakomi na mwana misato, seki nakomi na ndako ya libala, seki na lelo moka dalepamba. Pourtant yozwi charge mo boye ke ngai ngai après ngai ngai ekomi ngai ngai. Aza libabi, balamba ye na feti te. Heureusement déjà olobi. Donc ntango nalobi ke na ye mpe so mpasi kozala vraiment mingimingi na mopanzi ya ndeko na yo, ça fait mal, hein? Ça fait mal kozala responsable yango. Herman Pro, faut ozala toujours présent, faut ozwa charge ya mwana, faut opesa chance. Bana balipambola Nzambe, bana baya koluka biso te, biso nde tokenda koluka bango. Na ndenge tokenda koluka bango, bon, faut toassume baresponsabilité na biso. Donc tokokosala jamais fuite de responsabilité. So nalobi eloko wana, natala ma mama Queen Mother kota, nazangisa yango te. Fuite de responsabilité, tu as envie mo préféré ya koabandonner mwana na yo, makila na yo, ozalaki elengi na mama. Ntango mwana ye carrément aza na ye, tomona kuyi barelation ebele, tomona barelation ebele. Mwana so abotami, mwana azwi place ya mama, affection mingi ekomi na mwana. Mais pa bagarçon bochangea. Donc soki ka mwasi ozalaki ne bien, so abotika oyini bango mibale, c'est faux, c'est faux, il faut arranger. Voilà, Hermine, continue les bisous. Donc c'est un peu ça. Yo ntongo otangela bakomi mosusu na mwana sikoyo, otala sikoyo ndenge sœur na nga asouffrir. Heureusement mwasi makasi, mwasi ma aluka mbongo na ye, alingaka bana na ye, alingi mwana na ye azala na bon état, asali tout ke mwana na ye azala mwana, mpo sinon te vraiment alingaka sambwa, alingaka sambwa. Ntango oyebi ke okoki likambo te, kondisama yambo na soni te, bamono mpe ke ngai na parent te. Tika baparent baza baparent, eza bato babotama makila baparent. Yo oza na makila wana te, tika koforce te. Oyo oteka chemise mpo ozoforce bamona nga mpe naa na mwana, mais kokisa makambo na yo. Imagine toi ke ndeko na nga aboti, mais vie na wana lembani meme kosombele ata vrai cheveux ke mwasi oyo aboteli nga mwana. Yo sake ndeko na ngai aza na bacompte na ye nde asali malgré. Mpe na opesa conseil trop na bajeune oyo baoya mikolo, mpo ozozwe mobali, mwasi moko ata oselo, ata asombeli o château, mpe mwasi wana ntongo asombeli o château, akopesa o mwana te. Donc seka alingi yo te. Makambo okozala na mbongo, mais so ozangi mwana, donc ntina mbongo yango eza te, ntina mbongo yango eza te. So olingi mwasi, na kotanga nkombo te mpo eza émission esa bien te. Na mpe ovie nanga mpe mwana lemba aza na mwasi na Kinshasa, aboti mwana, nayebi ke oyebi ye. Mwasi na poto alobi e yo oboti, donc nga no esi ayebisi abi soki yo oboyi nga, boya nunga, mais moto akolinga nga, akolinga nga na mwana na nga. La fille question azonga abi te, atali ke nde bando okumela mobali, asenga pardon, asoki pa na mwana wana. Mwana lelo akoli 4 ans ou 5 ans comme ça, akoli, ayebisi soki oboyi nga, baoyo bamona nga mpe na tele baolingaka na mwana nga mpe azwaka bato ebe, mpo Nzambe ate da volonté oza nango mpasi oza na mwana na nga ka moko ya mobali na néglige yo, néglige mpo kaka bafutelako ndako. Ndako yango nini? Biso tofuta bandako te yaya. To mwasi ofuta ndako. Onéglige mwana na yo mpo bafutela ndako, esopi yo, esopi yo makasi. Donc tika kozala responsable. Ntango ozala responsable, oza na eloko te, okoma obeta matolo na koma mwana, mais mbongo eyaka nango te. Kaka obeti matolo, mwana kuna obela, mwana obela, mais mbongo ezokoma te. Donc olia kwa mbongo, mbongo mobeli balia yango te. Ntango olia yango, omonaka ekakema o. Ekakema mongo balobi ezokakema. Donc nayebi ye te. Donc na parcours na nga kuna natika komona ye te. Nayokaka azalaka mwana modero, nayebi ye te. Mpo na nzela na nga mpe kuta koleka te. Mwana modero so ndeni? Soit disant asalaka epa modero, non? Artère ya modero. Balobaka bongo ti. Artère ya modero. C'est bon. Voilà Hermine, merci beaucoup. Tokomi na biso presque à la fin. Tozokende na biso déjà na koshite. Ya émission na biso. Merci beaucoup la mignonne ndenge aleli. Ça fait mal et puis ça hein et puis ça malade ya motema, ezokisa motema. Ça fait mal et bozala jamais ba irresponsable. Faut ozala toujours présent na scène. Oyo baartiste balobaka, toujours présent na scène, ezala concentré na eloko oyo osala nini, ozosala. Merci beaucoup Herman Pro, na ndenge ozalaki na ngai, na ndenge ozocontinue mpe kozala ngai malgré tokomi déjà na shit. Armin, meka mpe koyebisa nga mauvais souvenir nini ya vie na yo epesa mpasi makasi, ozala so ozoregretter yango, soki ozoraisonner yango lelo, faut bimisa mai miso mpo koka te. Mpasi nini ozwa na vie na yo ti lelo, ndenge otambola na parcours ya vie na yo, soki ezongi omonaka journée nyonso wana ebebi? C'était quoi? Mauvais souvenir na nga, premièrement, eza na liwa ya papa na nga, mpona mama na nga botanga akufa, na oyeba ye te. Koko na ngai okufa, papa na ngai azwaki, nazwaki affection mona papa na nga na na réseau. Et deuxième ezalaka mpona mobali moko abotisanga. Donc makambo asala ngai, koma soki avandi naota nde mwana nanga mpa okola na ndimaka te. Donc naza so navandi, navandi na raisonne yango, ma miso etanganga. Donc naloba na vie na nga, so Nzambe alakisaka moto lokwa livre, mais mibali mosusu tokobima na bango te. Asala nini? Aza besoin nayeba mauvais souvenir wana. Kosala, c'est trop dire. Soki mobali moko boye, mobali moko olinga ye makasi, ondima ye te, kakokóma nde akomi wana, akotikolola mwana, akomi na mwana nga akomi deya na 11 ans, akomi na 11 ans te, place yake mpo abonga ata ma obonga te. Donc akoma kosambela epa Nzambe asunga ye, ata asunga ye akufa te, amona ndenge mwana wana ndenge azokola, akola. Bon, nde bato mosusu balobaki, bayebi te, asalango na esengo te, mais azalaki na pasi, ayaki na pasi. Mais malgré pasi, mais il fallait pas que asala, mpo nga naboti mwana liboso, naki mwana moke, trop jeune. Naza naza so na âge ya 18 ans, na âge ya 18 ans. Donc yango wana nakobetabeta masolo na ngai ya vie te, mais nazalaki mwana moko nakoli ntelantela, mama te, tata te, nakoli trop mpe baninga. Lo nalali awa, lobi nalali ngai aboti mwana ngai liboso, naolalaka mpe bacamarade. Lola misu nalali na bandako inachevé, ndako esila te. Donc naolesa mwana oyo nyonso, mwana ngai yebi gu ya omayo te. Yo napesa koma Ernest Bosako, aza ndoi na nga, ayebi mai ya omayo te, ayebi ata bapotopota carton te. Mwana nga lobi olalisi awa, olala. Donc Ça fait mal, hein? Ça fait mal. Mibali bobotaka na biso, tozala bana bato, tozala bana bato, tozala bana bato. Boyeba nsima baresponsabilité, tu vois, faut boyebaka yango. Ça fait vraiment mal. Excuse-moi Hermine. Pas de souci. Donc c'est un peu ça. C'est la vie, vie esuki wana te, tozocontinue, vie ezocontinue. Nzambe aosalanga ngolu, atindi nga bavie nanga, barene Makondele, bajoki mpoi. Donc bapure vie na nga, basunga nga tosali te na Barcelone. Artir Maziza, pure vie, ye mpo olelaki namona vie activité la mignonne, namona namona so na vie activité nofuye nasabona me namono te. Ngai oyo émission yango tala, nayebi ke oyebaki de nasala émission, oluka nga, tala ekosala bien. Et donc bamama chérie Yubola na Paris. Tokemba mona badédicace oyo ayeba mbote ba oyo ayo alinga, oyo balingaka yo, olingaka bango. Donc Yubola na Paris, vraiment, Yann Marie Mboyo, mama na Jenny Mboyo, donc na Lyon, na Lyon nde eza ya koyinda. E Gabi Pantu, papa social, e balali ye bongo. Francis Kayongo, e wana pure vie. Nayebi ke décembre eza oyinda, boza déjà na badécembre da le 20 na oyamba bino na kati ya Masasamba. Donc bambote na nga trop na famille na nga, famille Lwemba. Donc Nele ya Lwemba, mama pasteur, ebongo Mimi Lwemba, donc ye ne nguli sa ye bana ba tata mwasi na nga nalingako mingi, Marie Jo. Hein, mwasi ya pembe, la patrona, mama patiente. Donc napesi Lolo Lwemba mbote, evie na nga Patrick Bakala Bakalos, nayebi koyamba nga bien petio na Braza. Donc bientôt su na oya na Braza, eza ya koyinda na Braza. Donc naomona naomona ma bien vie na nga mosusu, natanga komi yo boya, natanga komo, natango na nko te, natanga etalingaka te, natanga ye. Donc bambote no ya trop vraiment. Merci beaucoup. Moi liloba moko mpona chaîne na biso Via TV Monde. Via TV Monde eza chaîne na nga. Donc napesi bambote na mama la patrona, mama présidente na nga, puis mada mwasi ya kilo, mama asaliki nga nayebana, mama apesi nga formation ya makasi, mama alakisi nga naza complexe na bato te, naza complexe na bato, namona moto so normal. Donc mama motema malamu, mama social, asangisaka bana ata oza ya mabe. Eloko mosusu nazwa problème mo boye, mama aloba na nga, ah, nabenga ye mama, nobela, obengi nga te, ayebisi ngai: "Mama, eloko ekutisa nga na ya mosala esalanga bien quoi." Abi nga moto anégligea mosala, nazalaka ennemi na ye. Donc place na vanda, nabi: "Ah, en tout cas na néglige mosala." Ça elakisanga ke elobelanga ke donc mosala yo ozobebisa yani mama na yo, tata na yo. Donc bana wana olesa bango na mosala, charge ozala nango ndako wana, famille nono olesa na mosala. Donc olingo néglige mosala. Nazonga giga, nazonga giga ke na groupe ngabi te na ya mama limbiso kaka mama. Donc mama chérie, donc mama malamu via, donc mama na banzambe abakiseleka ebele na motema malamu azalaka nango, na motema asala fula bato malgré bato baboyaka ye kaka, me ngai nandimaki kaka. Napesi mbote na nga bachef na nga, chef 12, napesi le beau garçon, chef na chef asalaka matata ya kitoko, chef beau garçon, napesi chef Maswaku e chef na nga Broli e bato ya biro nyonso, nalingaka bino. Donc bosabone, bosabone. Nayebi bavi na nga baosepela déjà, baosepela depuis balukaki nga, babi tomono te, bakoma mpona nakosa ozala na nouvelle vague te, mpo tomonako te, tomona mosusu ebele basabona mpo na nga. Omoka: "Ah, film oyo ekoti, me yo oza te." Banda batalanga film oyo nasala ya mboka boye, nabosani titre nango, passe te, passeport te, film oyo tosala na mboka boye, nabosani titre nango. Ka banda oyo nasala film wana, bato batalanga, do bamona nga lisu te. Donc nayebi ke ngai yo na ye bonomona mona nga na bémission, bonomona nga. Donc soki bona pusa na nga, bobengi mwana mwana 13 ans. Pesa numéro na. Eza plus 43 nde eza biso. C'est 243. Voilà, 82 15 39 945. E na bande sous numéro na nga plus 043. 243. 243, faut comprendre nga mpasi biso toti na ngambu quoi. Donc plus 243 82 15 39 945 wana. Soki bobengi, nasalela WhatsApp ka wana, numéro na nga heure nyonso obenga nga na ozala nde yango nde makambo. Voilà, merci beaucoup. Tosilisi émission na biso et tozalaki na La Mignonne, azalaki invité spécial na nga na plateau na nga. Voilà, boyoki ndenge leli e baoyo ya mawa, botika ye te. Possibilité ezomi nano te, tobunda kaka. So olingaka ye, ozala na bakale mo bo abala na ye te, ani femme libre, maman des enfants o awangani bana na ye te, awangani bango te, andimi bango. Et voilà, merci beaucoup Herman Pro na ndenge ozalaki na nga banda ebandeli ya émission na nga et puis na ndenge osukisi na ngai. Merci, merci beaucoup à ma maman Queen Mother via Queen via TV Monde. Voilà, via TV Monde nde makambo. Et nakoko bosana te vraiment, parce que nayebi te, aza mama moko, nayebi te na commenter ebele te. Boyebi ke nalingaki makasi. Soki okoti na Facebook na ngai ya Tancel, Tancel Wazayadi, okomona na couverture na nga elela, nalela ya trop ya dégâts. Et sans oublier, nabosani te bachef na nga nyonso, bachef na nga nyonso, nalinga bango ya trop: Armine Kadenga, Totanga Fali Maswaku, Christian, Christian Dose et bon le tout sevo et beau garçon Mwanza, Mama Lima et bachef na nga nyonso, Elkin El Luanda, Elkin El Luanda et chef Papi, ba bonne guérison là où tu es. Te week-end on te permettre tes mains et Simba, hein. Ya Nzambe, ya Nzambe, ya Kaisala, ya Kaisala. Nayebi ozela émission na nga, mama. Wana nani? Wana nani te? Nabombi kaka nkombo, me napesi kaka Rosi Bola, mama na Rosmi biro na nga. Napesi bambota trop bisika ozali, wazela. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. E boyoki bachef na nga, Elkin Elwanda, Fifi Miel da Petit Zulu, Arkozi, chef RK. E nalingi bino ya trop, ya dégâts. Babizu na bino yango wana. E natali mopanzi ya Paris naso, natali mopanzi ya Paris, namoni Héritier Nkanda Itele, garçon bio, garçon pote, mon ve ya ntongo, Yannick Masala, oyo nabengaki les mignons, les mignons de ya ye. Yango wana na lelo ya trop, ya dégâts. So nakatisi na ngambu koto, nazomona collègue na ngai, nalinga ye mwa trop, Jemima La Champagne. Ye asalaka émission na Vie ya TV Monde. Tolobela nateli mopanzi oyo, Fashion Miguel, hein, le vilain de la presse. Ya salaka émission na Vie ya TV Monde. Allo Star, oyo omoni mwana 10 ans na kati, asukisi mwana moke na kati ya masolongo na Vie ya TV Monde. Angeli de la presse, autrement dit mwana 10 ans, yamoni sodi bomboma et copine privée, hein, copine de dedans ya kati na lelo ya trop, ya dégâts. Eldia Bingi en couleur, kala mingi te bomona ye, kala mingi te naoleka na émission. Aza fille moko rare, mais asalaka trop. Nayebi ke non, abetela bino mwa nini ya nini na ye, boyoka ye mwa histoire ya vie na ye, boyoka ye. Eldia Bing, elle vraiment, c'est ma copine privée de dedans, na lengai ya trop. Ml Chiamba, boza tellement ebele. So natali na ngambo wana, ora namoni Dibanza, namoni Gilio, namoni baza tellement ebele, alingaka bango ya trop. E libanda nyonso basepela na mwana 10 ans. Napesi bino bambote ebele. Alingaka bino, bao balingaka mwana 10 ans te. Mwana 10 ans alingaka bino, asepelaka na bino ya trop. Nata na les amis de vie, namoni Aris, namoni Marius Nkos, namoni Shela Vita, namoni Aristote. Nzambe, batelema ebele. Donc nalingi bino ya trop, ya dégâts. Babizu na bino yango wana. Jilove Calista, t'as des problèmes sérieux avec moi, oza ba problème sérieux. Et sans oublier, so nabosani koma mwa mwasi oyo aboma ngai, Judith Fololo, livre d'or. So nabosani ye, nazosu mpesa te, nazosu Tigo Cash te. Elle, c'est ma copine. Nalinga ya trop, ya dégâts, sonisanga air nyonso tout le temps. Judith Fololo, livre d'or, babi mwana mwindu lokola ka mwana 10 ans. Elle, c'est ma copine de dedans. Babisou Céleste Mondo, Nathalie Rebecca, Nathalie Magloire, Nathalie Leni, Nathalie bah, tellement ebele, nalingi bino ya trop. Le Jumeau Paradis, best of the best, ils ont continué les 14 fonds Claude. Donc, best of the best, le Jumeau Paradis, Franck et Frankie, Nathalie, le Jumeau Paradis, Christian Mako et Hakim Mako. Et bien, on a ba pote, on a nalingi bino ya trop partout dans le monde. On va se côté à moi en disant, vous continuez, vous s'abonner vraiment massivement, massivement, beaucoup à jamais dessus, beaucoup à jamais dessus. Et moi, disant ça, quand on a pas c'est bien, ba news moi bien. Bon message nanga, nande bon message nanga. Oh message nanga, t'es vraiment, s'il te plaît, non, c'est là, aux numéro nanga, ou ya na WhatsApp. Opesanga baremarque na ngai, esalanga bien makasi na kochange na olanda o. Pardon, vraiment, na commentaire te, naka ndeko lokola bino. Eloko esalika mwa différence, mwa bapays, avion et tout, nini tete ça, toa ndenge moko, toa ndenge moko. Boleki nga te parce que naza mwasi, mobali oza mobali. S'il te plaît, vraiment, na supplie bino na bacommentaire na bien te, na mabe, mais s'il te plaît, boti kofinga. Tosala nde mpo tosepelisa bino, mpo tosala bino babien, mpo tolongola bino bastress bozalaka nango. Et pourquoi bofinga? Yaka zwa numéro na nga, eza wana, komela nga, pesa nga baremarque na nga, je vais changer na olanda yo. Mais non, finga nga pour quelle raison? Nasala mabe te, nafinga yo te, je te connais pas, na critika yo te, nabenga yo te, nalinga mobali na yo te, nalinga mwasi na yo te. Directement na commentaire, tu commences à m'insulter, eza sens te, eza vraiment na sens te. E nazwa ta moko vraiment, ngai na bino tosola fara fara, nasala en direct, nasala vraiment en direct. Tokóma na mwa mingi, numéro ezala wana, tosolola mingimingi, mwa voice, mwa makomi esalanga bien, esalanga bien ke boye. Vraiment, naosepela nango te, esepelisanga te. Soki okommentele nga te carrément, talela ngai, otali émission oleki na, otali film oleki na, ke okende commentaire ofinga nga na raison nini? Famille te poani. Vraiment, nalingi oyo trop, tofinga nga na krakao. Et puis soki ocontinue kofinga nga, nazwa kombo na yo na bacommentaire na nga, eba émission na nga, na obwaka yo. Et puis nakomi so pire na nga. Tosolola nano bien, tozala nano bien. Ozonga nanu, ota sikoyo badefo oyo ofingeli yanga. So eza vraiment, so eza vraiment oyo ndenge ofingeli yanga, jalouse kaka. Comment vraiment nalingi ya trop. Babiso ebele. E mama Queen Madia, merci. Bosabonner massivement na Vie ya TV Monde. Bisous.